Un ingrat. Sarah Mboto. Topesa makambo, obalukelaki Sinjora. Kofi amemi yo poto, obalukele bo ngai e bo ngai. Era, omoni, biso toza boye, eloko toopesa Nzambe merci, parce que kaka obimi mobimba sa poison. Lobi nazwi rendez-vous, nazokende kosala nini? Nazoki esala prise de sang, po mama Kongo ake lelo, nga naoki esala prise de sang. Bokofanda na motu boye te. Fete ya Magali, moto eluki baproblème, nzoka ye azalaka déjà na bango. Azalaka nde na bango, oui. Azalaka nde na bango. Yango boye nde komona azalaki. Soki tozosolola masolo ndenge eza kaka ewi, tovandi, tobeta masolo na biso, ye akendaka kaka mbala moko kokotela kaka mwasi na ye, mwasi nde babinaka na ye na feti oyo alekaka ye na molai. Yango wana omoni ke wi, biloko nyonso esalami, maza na ye na eloko moko ya malonga. Ofingo te, era ovivwaka bi, ozala bien. Kokumba na poto eza lipa na nguba te. Orulaka na poto, ata alobi ke yo eza mutuka kodefa, oyo eza mutuka nini, problème eza te. Mais orulaka, oza na permis, mundele ayebi yo na poto. Ye ndenge aza na mundele ayebi ye te na poto, mundele ayebi ye te. Ezala na ndenge ya ngunda bakali, mundele ayebi ye te. Asilama kaka, azwa kaka, avanda kaka kimia. Biso nde toza boye, ye na minute oyo tokotouche ye te, mais tolingi kaka te ndeke wi aya koluka guerre na yo, mpo aza eloko te. Ye ndenge aza wana deya, totouche ye o biso okoti deya na famille ya mwasi. Libala wana evanda te, surtout ndoki lokwa nga nakoti deya, naza na nimero ya maa bokilo. Libala wana evanda te, mpo libala wana ete ovanda te. Ngai ezalaka na vai maiti bango na miniature, famille mobimba bake ebengani na ndako, akomi clochard. Libala wana evanda te. Wese oyebi tuna Sara Matière nde ye aza na wese moko kuna, ko wese nango bakɔtaka kuna, ebusha wese, ebusha, ebimisaka banie na se koto ye alalaka. Donc yango bomonaka kaka wi abombaka matama na ye wana na mandefu. Soki alongoli nini, mandefu wana, ndenge asala yango bongo, botali kati ya matama, makero ekosa. Donc bakali ozala na kimia te, biso toza wana nde likolo na yo. Bakali, ngamu nalaki yo, omoni kindoki nango, batutu bayebi na internet, napanzaka. Nalaki yo, yo na Benedite bokovandaka te. Bakovanda te. Kovanda te, selo omona baobengana loka mbwa. Yo oke obwaka ngunda na chambre froide. Ya chambre froide te, ye mpe afa azonga na Kisasa, akokana na le défenseur, akokana na nani oyo, Herman, bazala mpenza na kuna, bakoma mpenza. Lobanga te, lobanga te, bakali. Yo libala wana soki evandi, lobanga te. Namoni tribunal ayebo matya ye, lobanga te. Likolo nango, Sara, ntango ozokita kuna, ozokita Kisasa, kende mbala moko epa mwasi na ye wana, mama ya bana ne oyo asundola na Kisasa, banda kofilmer bango esika komona. Hey, mama bana ne na osalisi video, alance message epa Benedite, azongisela ye mobali ne Congo na bana. Sikoyo tokotala ebandi déjà na poto, ouais, encore babengano sikoyo na hiver. Mama. Yaya. Ah, bozela. Akoluka esika kolala. Ere aleki, ekobanda lelo ntina lobi, bafingaki mpe na soni. Oh, ere azalaki na kati ya site ya Magali, tomonaki azalaki présentable. Bakala alakisa biso nini, soulier alataki. Aya kolakisa biso soulier alataki, parce que ere alataki mokase, biso nyonso tomonaki yango. Bavrai ya poto babetaka bamocassin. Oh, boni ko bakali silama ya koloba eza ebele. Okofinga era te, parce que era aleki yo kobanda lelo ntina lobi. Era azolata biloko na fashion, ayebi ke nake soirée, fo nabeta veste ya soirée. Boni buzoba. Bamodérateur, bomatisa tribunal. So bomoni ye, ah, ngai nauti omona ye, ah, me nakoki omatisa ye te mpo nga dan likolo. Okofingama kitoko, bakali, mais biso na biso tootala kaka Nzambe merci, parce que baentourage na biso ozalaki na bango, otielaki bango eloko ya mabe te, mpo bovandi na mutu, bolie na mutu, bosololi na mutu, mais nzoka te mutu wana azalaka pembe na babinemi na bino. Yo kasi yo kokoya koloba eloko moko ya mabe mpo na era, biso mpe totiki, biso tokotika te. Hey, bakali, yo kutsoma makongo abe afungola monoko. Okufi ti. Nayebi so. Okufi. Eh? Yaya na mama Kongo azwa yo en charge. Voilà. Eh? Tikako. Moto abande kolanda Magali na nsima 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 kaka na Magali, eh? Nsima nsima kaka na Magali. Nsima nsima na ye na Diama Makongo, nsima nsima na era bobimi na baninga, bokei feti. Toyebi, biso nyonso toyebi bafeti ya Poto nde eleka. Ntango ozokende feti, bongisa enveloppe na te, kozala ya malunga te. Otelema, kende zwa enveloppe, pesa. Yo okeye, olie ya ofele, omeli ya ofele, mpe likolo nango opesi mpe cadeau te. Nzoka te bambwa batindaki yo, mais likolo nango mpo moni mpe feti mpe eleki kano. Yo siko, biso nde toza na tokokende no ntina ti bakali. Oyebi bokosangana, mais bokopezaka te. Biso tokoyela yo. Balesako kaka baninga no mibali, balesako oyo basi balesako yo, ozalaka na eloko te. Voilà, sikoyo moto azalaka na eloko te, mais azoya koluka konuire, koya koloba n'importe quoi mpona baningo balelisaka ye. Aza mpe reconnaissante te. Nani Sara na nga aza reconnaissante te. Tala kutu Kofi, moto abengisa ye na Poto, lelo ahumilia Kofi, abosana, alobi lobi n'importe quoi. Mpe na suka na ngai alobaki: "Oui, ngai nakoki komanquer ete." Kaka ndenge avandi na era, aofanda na era, aobeta era ba 12. Mbala boni bato na live na ye, voir ata Sara abeta yo 12, voir nga abetanga 12, voir era abetaka kaka bato ba 12. Bakala oza matoi lokola Tonton Skol, tala elongi lokola Tonton Skol, eh? Oza mokuse lokola ebandeli ya okoma 1, eh? Bakabi, oza ndoki. Yo oza moto ya malamu te. Yo oza moto mpenza oyo kaka oui, kolapider yo mpenza na kati ya communauté na biso congolaise, mpe kolapider yo na kati ya Belgique. Kote oza kuna, barefouler, ozonga mpe ya refoulada, mpo elongi mpe lokola ya babakali boye mpe esimba mpe na Poto te. Bino mo baomona yango te. Elongi ya bakali, ata ndenge aza wana, ata kiti kisasa, moto apaniquer aza te ke awuti. Baitaze ana tya nano mama babenedite, mama mwasi oyo azobokola ye ndenge azolela mwana aolela mpona mwana na ye. Chantal, makambo oloba, baobanga miniature. Nga na osala nanga émission, makambo oloba, baobanga na baoka miniature. Naolela mwana ngai, nakoka lisusu te. Naolela mwana ngai, akufi nao te. Naolelela buzoba bakali mpona nini? Namoni mwana na mpasi ya kobota deja. Oyebike nabota esima 14 ans, bandeko na mwasi. Chantal, merci. Hein. Calme mama, tozanga na point. Calme mama. Mama, zala calme. Bakali bima ndako mwana. Fanny. Bakali, naolela mwana ngai na bakufi. Nakati, kata, nakati, tokata. Eva, tokata, tokata, Eva, tokata. Ayo. Bozoyoka? Te, nayoki ye mama. Kasi mama bokilo alobaki akomata lelo payaka, auti ya komata naka te. Mama bokilo na minute oyo aza na France na mwana na mwasi na koko na ye. Bakali atikali na ndako ala Belgique ye moko. Bazobongama sikoyo, bazonga epa bakali kuna place aza, babengele mbila. Wolo bakali nyonso akandi na ba M23. Oyebi ba M23 nde tokotaka i soni. Bakali zoba e baboyi yo deja. Omona mama bokilo baboyelaka nde mwana mwasi te, baboyelaka mwana mobali libala. Bakali atuli ye, bakali mbanga yuda atuli ye. Bakali sikoyo toute koyemba awa, mwasi azanga mobali, babengaka ye etula ye. Nabi boye, problème eza moko. Omoni kozala lisese moko eza na lingala, nayebi yango te. Balobaka, basekaka soki koba, soki nini, soki osisi kokatisa ebali. Yo ozomiluka, oluka mokanda, oye na public oyo ekomeli yo lelo. Yebake bamama ya bato, yaya, ferme cette porte. Bamama ya bato, bagrand frère, banoko bazotala balive oyo, baomona rando. Mokolo bakomona yo na mwana na bango, bayebaki oye oluka mokanda, mpo awa bandela esu ngunda normal te. Avocat nga azwa dossier na bino, Nzambe mpe ye wana azwi molimo na ye. Heureusement apesaki na okene mokanda na tour no, akufi, tu es maudit. Oui, avocat nga alandela dossier, oui. Era avocat oyo apesaki ene mokanda, alinga azwa dossier na ye, akufa. O avocat nakufa kala. Maître Kabasi, si dossier ya Ken ekomi na dossier, bafutaki kutu dossier. Place azalaki na Ninove, na ye na moto ya Ninove bakendeki basali rendez-vous. Azoluka nde mokanda. Nga moko era nazalaki prêt. Nayebisi papa, naa na ba charme, naa na ba aspect ebele, nakotyela ozemi odéclare. Dieu m'entend parler. Nayebisi nga, nakotyela. Vous savez, Sarah naa na nga naa parfait te, mais j'ai un cœur en or. Nayebisi papa, succès bosalaka ozoloba, naleki nga na ba abonnés. Mais oleki nga na qu'est-ce que j'ai à foutre des abonnés? Moi, je n'ai pas beaucoup d'abonnés, mais j'ai des abonnés ya malonga ya kilo. Donc projet tout na osala bakoaccompagne nga. Likambo nyonso na nango posa. Aya asonela babone. Alobeli baabonnés, nalobi nombre ya baabonnés, nalobi bizengi combien baa na TikTok, baa na baabonnés ya malonga. Vie na bango eza ndenge. Moi, j'ai des abonnés de qualité. Moi, j'ai pas de nga abonné ya kizengi babanga na live na nga. Je traumatise. Tu peux pas t'abonner na loyenge, que ça soit sur Facebook, Instagram, TikTok na nga. Pour s'abonner, tu dois avoir les nerfs solides. Naza bololo. Oyo naleki ya na baabonnés. Oleki nga na baabonnés, mais na baabonnés no ebele wana. Femme seule to mama moko boye moto ebeba ya liboma aza te azwa ya bokolo. To fille moko ya kizengi na kati ya baabonnés no. Aza na te atandelo matrice obotie mwana. Boza na baabonnés ya ebele, boza ba numéro 1, mais votre vie, c'est encore une merde. Bovivre non na calcul. Bovivre non na calcul, il y a un souci. Moi, j'ai un public magnifique. Covid ebeta. Nga azongisa bato bakangama na Afrique d'ici. Père, tokangami na Afrique d'ici, babillet te. Nga asala trois cagnottes, tous les trois cagnottes esimba. Efuta babillet bato bazo. Il faut avoir l'aura. Kokontaka baabonnés te, ezalaka na aura. Est-ce que oza na aura na poto? Donc na minute oyo ayebaki aotula en gros. Mpo na Bénédicte ovanda na ye te, mpo mama bango déjà azolela boye, libala na esimba te. Bénédicte mpe ozwa zemi te, ayebisa famille neke zemi eza ya bakali. Donc elongi no dans chaque famille, so bamoni yango, bamona kaka mama oyo demande asile, azoluka likambo, azoluka mokanda. Donc omitulisi yo moko inutilement et tu es un ingrat. Kisi nzoka afula yo, bobebana. Kofi amemi yo poto, bobebani. Na nga moto na ngai nakende kotielo zemi, tobebani. Mwasi oyo apesi yo mokanda ndoko ndima ye. Mama, olobaki atiele nde zemi. Oh, ngai oh, luketo ezosala te. Ewo, donc ndenge aza wana mpenza na luketo. Botaka te, et puis loketo ya bakali esalaka te. On dirait Ipi ya bakali etelemaka te. Mpe akomaki kopesa nsima, on dirait luke mpo aza makasi nde na ye moko aza. Tala, mutu moyemba azaka boza na boîte boye, azomela, azolanga, so alangaka etio elobi na ngai nabomi na butu kopa bakali eza kolembola et il filme toutes les filles. Mwasi nyonso oza na live na nga, so oyebi obima na bakali. Il filme tout et alakisaka na sakwiti bato bayebi na basi na mibali. Soki alangwe na boîte, soki omoni avandi na telefone, aatala makambo aza kolembola lobi, soit aza kolembela kuna, soit akuti ex moko boye, aza koboma ngai vrai nzoto. Et j'étais toujours contre lui. Nayebisaki kosala kiombe kobunga yoka iPhone. Yango natuna, koseka oyo asekaka wana ezalaka koseka ya normal te, ezalaka koseka makaku e, azalaka makaku mpo kotala mpe na forme elongi ne lokola nini gorine ye. Tala, moto nyonso ayebi aleka na makolo ya bakali, ayebaki ye avandisaka video. Yango natunaka, bosalaka ndenge nini mpo bokende kovandela video ofilme? Ye afilmaka bato tout tout. Siko mabe nango eza ke filme ata eza ya yo moko privé, soki alangwe, bokovanda mpenza na jonga boye, omona ye moko wana na verre. Tala, so na tieni ezalaka nini? Pere, tika biloko oyo, toboti bana, tika biloko. Pecho nde azalaka bien mpo ye azalaka kwa kizengi, ozopekisa, azocontinue. Soki amoni osepeli nango te, atikeli yo sourire. Wana sourire mabe, sourire so mutu normal ba asala sourire bongo te, toseka bongo te. Mutu soki azoseka, osentir mutu azoseka, koseka lokola makako, lokola kiki, eza koseka bien te, eh? Donc bakali ndenge oza na mpenza, oza no gigolo mpenza sans adresse, eh? Bakali elela sans adresse, sa eloko, sa mokanda. Naza bololo. Oya kolatela bato bachemise ya batanga ba 1900 wolo wolo, ceinture eleki na yo moko nao na molai. Alors ozoya kofinga era oyo aleki oyo na molai, oyoka ata soniko. Donc bosali écurie ya basans papier, eh? Bosali écurie ya basans papier, oyoka ata soni te. Bakali mabokilo mpe aboyi na ye yo na mwana na inzambi. Mabokilo aboyi yo na mwana na ye bakali yoka soni. Aboyi mabokilo alobi eh, soki mwana ne azwi zemi na yo zelanga na informe mpo mama na aza ya mobowa babowa baa bandeko na biso barega baza bato ya kote ya Kisangani. Donc na minute oyo makena na rando na yo me nakomi yaya Benedite. Mama ne apesi nga responsabilité abi wana leki na yo. Nateyaka yo eloko moko boye oyokaka nga te. Soki mwasi azosalela garçon moko boye, tokobenga garçon na gigolo. Mais so mwasi azosalela yo, oloba nini? Oa na chance, mwana na mwana malamu asunga yanga. Na tour na yo, Benedite amona malamu azwaka soin na yo. Na tour ya Evi, basomba ye bolingo nde basombaka bafeli, basombaka bato. Na tour ya Evi nde okomisi ye gigolo, mais na tour nokomi donneur de leçons. Toi, tu as le caca dans le cerveau et tu as du kilo. Oyebi mpasi ya fiche de paye yo? Yoyebi nde basalaka na poto? Nga bofinga nga na bareseau sociaux, nga mokolo obetela bino bafilme nga naleka na mosala, boyokela nga mawa. Ntango nasala formation ya forage, Raisa, nalamukaka 4 heures, nazwi voiture na nga, naki etika yango likolo na Blécherette, nazwi mutuka mosala. Il faut naki evanda na station moko boye male mpo nazwa bacollègue tokesala na Bulle. Bulle, c'est une heure de Lausanne. Zosko nga nalela kongi na hiver, donc nakenda mosala, naolela, nazolela ko bacollègue soki baye toke Bulle wana. Tunanga siko mosala yango, formation na forage ezalaki nini? Na libulu bomemaka bapiston oyo etobolaka na bababulu. Donc il faut bosimba yango. Donc tovandi lokola bamongama, 1 2 3 4, yo osimbi. Donc il faut tombola yango boye, okotisa yango na machine. Ye kuna avandi na machine, aorégler machine ezo se régler, yo nde omemi yango. Ozoka na nsima gaz te, ozoka na nsima mofiofi eco boye. Soki osisi wana, yo osisa avant, il faut mata oki osukoli, ozwi su voiture. Ntango yo ozwa voiture oyo dépose banoko nyonso na station ya Male. Soki osisi na Male, omatisi, oki ozongisa mutuka mosala, ozwi ya yo, ozongi. Soki okomi ndako, otala nzala eza te. So otali kaka théâtre kutu, otyeka ndambo boye, ozolala, fatigue. So moto abonga ya okabela moto. Ngai nasala baformation nettoyage, nasala formation baproduit ya bavitre, batoilette, tout. Qu'est-ce que j'ai pas fait? Nga nasukola basani na poto, nga sukola basani neti na film. Oyebi, jour ya liboso bazwi nga na mosala ya esukola basani, ngambo nakei lisusu tente, nakei kokende Carrefour na biso, na miso mbeli linyuka baliquide, nzokaki tente, nzoka kuna machine eza. Nga moka na ya mamoka papapa. Lelo bokoyeba basani wana, nabimisa linyuka na milateli gants. Babi papa nini? Kasi lelo sukolela bino basani. Babi e okoloka te. Déjà bakutaki nga kuna, bandi kotambusa déjà basani, bandi konika. John atali nga, babi me ozomona nombre ya basani ezoya, osisa yango eni? Vraiment. Mpo nasala ndeni o machine yango wana nde bayeli nga poubelle, babandi olakisa nga: longola oyo, tya na poubelle oyo, classe boye, classe boye, kotisa machine. Moto enikanga bi ah bon, e mosala yango pete. Ayisa nakanisaki yango pete. Longola saleté, classe basani, kotisa, kitisa machine. Namonaki yango pete. Une heure dita pete, 2 heures dita pete, 3 heures dita pete. Yaya natala bepake komovimba nakomoko mapomba na cuisine. Nabi e pete eza nango pete: tombola, kitisa, kotisa basani. Libabe nango siko il faut zongisa basani wana, okende koclasser, classe basani, classe baverre, classe bambeli. Nga moko namoni mosala yango pete boye, eloko machine moto enika, machine ezonika me mokongo, maboko. Yo moni to naotala boye, ebe ye elongi, tala ye na kopapole mbata moko na motu. Plonge eza pasi, botuna bato mondele asalaka nyonso na machine, eza pasi. Na makambo ya machine eza pasi. Oyoka makelele wana, olinga oyamba même pas téléphone. Yaya, nga nakomaka soki ofandi yo moko boye, machine ya konika okoma oyoka yango na ndako. Ovandi yo moko na bato, mais ozoka bu, ozongi nango ti ndako bu. Il faut melaka soyi tout le temps, efungolo matoi. Efungako matoi, oui. Toute la journée tu es dans la cuisine. Okoma okoma na solo ba carotte osukoli, mais yo moko ozoyoka solo ya crevette, otie parfum, ozomiyoka solo ya cuisine. Mwana poto, fils de paix, mwana poto, natala bango na bita bangulu oyo, ta bangulu. Kontaka ezaka fiche de paie, amonako ndenge olamukaka na ntongo, bima bakali banda ya sala na kompani nini kaka soki TikTok te. Yaya, plonge na ye biso. Biso bana poto le moko otravaille mingi, olembi, opemi. Biso bana poto ya solo tozalaka bongo. Bakali asala na kompani nini soki TikTok te, eh? Na matolo. Beni alobi. Bakali aza nango. Beni, makambo nazoloba awa nakosi te, ya mosala mpasi. Olobi vérité. Awa nakesala formation ya bacariste. Bato bamonaka kaka bato nde bafilmaka cariste, baokanisa ngai biloko ekweyela ngai. Oh, sorry. Oh, natomboli mpena biloko, naokende série wana, nayebi so bolingo ezozwanga motu, nakendaka mosala, nalelaka.